Bonsoir, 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 bonsoir. Encore bandeko na ngai, bana nzambe, bandeko na ngai nyonso tu toyebi kaka na mokili. En tout cas, na pesi mosu bonsoir. Na yesu lelo pona kosola na bino kola mwa petit chose moke. On a sali pona lelo bato bayebisi ngai bato basengi sala ba oyo. Donc na ye pona kosala eloko moke pona sa bino mais d'abord comme tu as kana maloba kaka ya nzambe vraiment bana nzambe nzamba za bino. Nzamba batela bino sika bozali na bapasi ozana ngo tozoka basango partout surtout la parole de Dieu eza makati na biso te to bondola pona baninga bazana ba hôpitaux to laka tous les jours kati na bango to bondola pona biso moko ke nzambe vraiment akita mawana ye po mawana yo ndeko nanga mawana ngai nzambe pa ko sa ke juste para baninga na biso tango zokolela zosenga bolimbisi ya mokili ya baninga bazokoloba te nzambe limbisa nzambe pardonner yoka mawana yo nzambe pa kokama bato wana donc lokola ngana yo tozana moya koloba tokosenga baninga pena ke faveur ya nzambe esala kati na baninga vraiment en tout cas merci na bino vraiment merci talaka ka rose talaka yo adi le papa mama na Elliot yosanga linka ba loko sala wana yango lelo na surprise lelo pour mon surprise na osala voilà lelo na yena ba surprise ya de Bruno Maketo surprise ya Arlette Maketo tala ba lingana bombali okutaka okuna okata mlinga suki okutaka okuna chéri nanga bango nde bana friend bayeba na talaka bino donc lelo na yekolakisa no pena o mona lelo mula bien na eso bozo se rappeler ko na be école ya moki mo classe na yo osali mo kokoti na yo osali mo nyampoul oge oteka na classe odefisi bana classe bobundi na banyongo pesanga mboko na ngai pesanga mboko na ngai banyampoul yango defaki ya ofita te bobundi donc lelo na ye na molimo ya nyampoul na ye kosala lo nyampoul tobengaka coquette donc nyampoul donc awa ozomona nasi nakataki ye awa si nakataki ye naboya kozwa misala ebele nakataka nazongelaka yango nakataki deja awa siko awa nalongoli yango na eloko na ye omona osala osombi mwa boye buki ye aloba ndi kolongola moni olongoli mwa boye akomi sikoyo nini ya pamba donc nasi nasokola ye mais lokola bozala na devant télé il faut kaka nasokola okondi ka ndenge nasala wabi sokola donc nasi nasolaki na ngai ye déjà allez donc ntango osali boye moni obandi kolongola ye comme ça nde okata ye mike comme ça okata pena mwa mike minene vraiment te bo excuse ngai so naosala eloko oyo ngai moko molimo oliawa voilà okata mike comme ça nakata moko mona ntango ozokata ye foya pe mwa mike bon oyo ya mike bon apres okata ntango okata boye komi kolongola ye boye ntango so bomona bien te il faut ma azala mike faut pas azala minene bien te sokati minene akoma so nyampoul te il faut bona nyampoul oyo pena ya baklasse wana mpenza voilà nasisi okata nyampoul moni nakati nyampoul na ngai nakati yango doki mike nasikoyo ekomi aire ya otya na moto tomona nde nyampoul na biso ekosala donc oyo eza nyampoul donc nyampoul eza lokola tobenga ngo nyampoul ou coquette na Kinshasa donc mwasi auta kini ayebi ti na nyampoul donc akendaka na baklasse na kini bapremière primaire badeuxième primaire batroisième primaire ayebi nyampoul po yango na mombongo na biso ya kini mwa bouche moko je sais pas nayebi mbongo so te ba aire wana so combien yango na otya sikoyo nyampoul oyo ngai nasala yango na nzungu ya bien te na nzungu moko ya surprise na olakisa bino donc nzungu wana ayinda tu biso loka tobenga ayinda tu donc nzungu wana ayinda mais nzungu nanga eza nzungu moko babengaka
nzungu akala babwaka te ekoposa lope soupe donc nzungu na yango donc ye oyo aza moto ba coquette donc nakosala nzungu nanga posala nango na nzungu bien te po ekoma air moko cycle akangami fo kobala fo konika fo kosala boye yango mona nzungu nanga oko nabwakaka nanga te ndeka bakolo bayemba batata bayemba nzungu akala babwakaka te mokosupola nango mpe supu nga mpe lelo ya kolambela yango mpe coquette naye kolambela yango mpe nyampoule. Alors là naye kotiala moto bomoni natie nzungu na moto dikumbala moko otie ye mbala moko nasali ebele ma mingi te parce que talaka mikolo baguerre oyo donc moye kuti ya bauta kozwa nini eza te donc ndenge otie boye na moto soki mpo oza na le wape na miliki nango ya nido wana miki ya nido miki ya poussière quoi so na miki ya poussière kozwa mami miki ya poussière na mokia otie na kati goût mais lokola miki ya poussière ya te bika mikolo baguerre oyo lokola na libanda donc na ye na cycle nanga omona otia cycle to batela ba santé yango lotiaka mpe mwa cycle mingi te mwa moke omoni azalaki neka mwa awa natie na kati awa laki botala sikoyo ndenge nakoki ndenge na okoma kobalola ye voilà nzungu akala babwakaka te eza na mokolo ekosala likambo nango nzungu ayinda nzungu ayinda azwi système nango makopine suzi privé nzungu ayinda azwi soki ya nanga suzi azalaki asuzi palanga mami bwakango azwaka na ye role banzungu mikalakala ayinda boye makote nango bozomona mpe awa toujours kaka mai moito azalaka pembeni ya longwa na nini te azalaka wana osoka yeka boye liu na kati voilà bomoni ndenge ezo changer couleur là ezo changer couleur parce que cycle wana natiaki wana esali mai mwa mai mokie na cycle wana donc mai mokie wana ekomi sikoyo ko changer couleur nango moke donc là ezosala mpena nyampoule esala mpena nyampoule donc omoni ndenge ezochanger couleur ndenge ezochanger couleur nango malembe couleur ezochanger il faut kotourne mpena bien kotourne ye makesa aa na ye mingi te mais prochaine fois tokosala ya ebele mpe so baguerre esili ebele là tosalaka mwa recette moko moke mpona kolakisa babiloko mpe totikala kalakala tovandi mikolo na bandako boye mwa nyampoule tovandi biloko masolo na ndako botiama moko mona monoko ti ezalaka boye voilà omoni encore différent entre oyo nalakisaki tout à l'heure na oyo omoni ezokoma un peu poussière yango moko esala poussière donc là mai wana ekawukaki mai ekauki après mai ekauki ekomosala sikoyo omoni bozomona ndenge changer par rapport à liboso par rapport avant par rapport après par rapport encore après donc là ekoma mpona poussière mais toujours ka na moto kobanga te esali nde bando ozika mais toujours na moto voilà nyampoule na biso esili donc nyampoule oyo tobengi coquette yango mona esili awa lokomoyeta awa mikolo oyo basystème kaka omoni nyampoule asili biso boye tokolia elobi to tovanda bo masolo obeti oje de 6 mwa nyampoule na monoko mwa nyampoule na monoko donc voilà ntanso botunaki asifika ye mbangu abandaki yango ndenge nini donc abandaki yango nasombi koko oyo tobengaka noix de coco ici biso benga yango kokoti donc somi kokoti na yo bien obuki ye opandi ye na soki opandi ye mai ne wana koboka te mai ya koko waso okwaki mela yango kitokosa nzoto sala bien bacouleur bani na nzoto mai ya koko fo komelaka mi mai ya koko eza mpe très bien mpona santé tolobela yango kaka tonolobelaka yango ndokimba ya nsima alors somi koko na yo oye nango obuki ye olongoli mai na ye
olongo na kati ya chapeau na ye wana ko olongoli ye bien. Après ce que olongoli ye obanzo kata ye mike na melinde la sa ye tout à l'heure wana okati so okata ozwi nzungu na yo lokola wanga nde yinda wana oya sika oya koyinda nga wana yaka mpona bakokoti nzungu wana ozwi nzungu na wana otie na moto ozwi babiloko okataki wana kokoti otie na moto ozwi sukali na yo mpe otie ntango otia eumelaka te diku ebandi mbala moko kotoka ntango ebandi kotoka mbala moko mai ekobimisa mai ntango esala mai obandi obalola ye ozobalola mona siko mai wana akoma lokola akoma okangama mai akoma okangama otourne mwa mbangu fo tourna mwa vite na okangama wana mai wana aosala poussière obalola pokaki moto na yo obandi kotourne sa moto ti mona akomi na ye poussière nango poussière wana esili nango aza na ye facile à faire mais naye kotiaka video mpo tomona mikolo to na kati ya guerre tovanda bandako eyesinga ke bovandi yango na ndako boye mwa bagrinote wana esala bien oyo biso tosala po osali jamais toyebi te mpo mokili oko bangisaka biso makambo nyonso tomobanga bamagasin kobanga makambo nyonso kobanga donc makambo nyonso bisasala wana fait à maison donc omoni ok kokitanga donc tellement goût bolingizanga lelo leki kitoko vraiment merci beaucoup vraiment comme merci na bato bakolanda video merci beaucoup na bino apesa comme merci na mobof Doudou Makandila na mes enfants Ketia, Ange et Clément et Mamou Léa donc vraiment en tout cas bisous na bino nzambe apambola kimbala sima to montrer encore ba bloc ebele ezali ya kosala surtout ma cuisine makambo eza ebele na cuisine ya kolakisa vraiment eza ebele ya kolakisa aussi ndenge sokosala mpe makambo mosusu ya bandako baninga bayebaka te baapprendre mpe tokolasaka bila po bila kolesa tosomona mais eza makambo ebele oyo tokolakisa mpe bato bazomona mpe esala bien donc vraiment en tout cas merci na bino nzambe apambola bino moshushu nzambe apambola bino et mon fils Toti nzambe apambola ye et ma fille Belvinda Bouti nzambe apambola ye encore mon fils Chelsea Erandi Afula donc vraiment babisous na bino vraiment mbala nsima tokolakisa makambo nzambe apambola bino bandako na bino nzambe abeni bino nzambe azala toujours kati na bino tobandaka na bonzambe tosuka peka na bonzambe abandaki na biso lokola alpha mpe asuki na biso lokola omega donc vraiment nzambe azala na biso epi azala na bino epi azala na bota nyonso oyo boyebinga te nzambe apambola bino que Dieu vous bénisse vraiment bozala na lepamboli ya nzambe ezala kati na bino prochaine fois bomamiso ezala makasi ya otala so ba video allez ciao.